Bible na biso na Marc. Take our Bibles in Mark. L'aveugle jeta son manteau et s'élevant au bord et s'éleva d'un bond. Vint vers Jésus. Jésus prenant la parole lui dit: Que veux-tu que je te fasse? Rabouni, répondit l'aveugle, que je recouvre la vue. Jésus lui dit: Va, ta foi t'a sauvé. Aussitôt il recouvra la vue et suivit Jésus dans le chemin. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Jésus. Nzamba pambola biso. Amen. Biso tozwi grâce ya koya na kati na église na Nzambe. Also, you have the grace to come into the church of God. Thème na biso o tozolobela. Our theme for today is what we're speaking about. Eza bongo les stratégies des hommes. Is strategies of men. Amen. Amen. Stratégie ya bato. The strategies of people. Par définition, From definition, na français eza na définition moulayi. in French there's a long definition. Babi boyeko na bato ya lopoto. C'est l'art de planifier It's to plan et de coordonner and to un ensemble d'opérations en vue d'atteindre un objectif. La stratège porte surtout sur la conception des actions coordonnées. La tic-tac concerne la mise en œuvre, l'exécution de la stratégie. Amen. Na lingala, in Lingala. stratégie est simplement The strategy is ba loi oyo batu basali. the laws that people have made, Makoki moko boye batu babongisi. the ways that people have made, Mayele moko batu babongisi. the ideas that people have made. Peut-être eza bato ebele babongisi yango. Could be a lot of people that Mutu musu aye na ndambo mabongisi na ye. one person came with their ideas Mutu kuna pa ye na ndambo na ye. and another one, Basangisi ensemble. and they bring it together. Basali stratégie moko boye. They make a certain strategy. Siko eloko basali babengi yango stratégie. And the thing is that they call it is a strategy. Stratégie wana Those strategies ekoki kotambusa mboka. will lead the country. Stratégie wana Those strategies ekoki kotambusa famille. could also lead the family. Ekoki kotambusa ndako. It could lead the house. Alléluia. Babengi yango stratégie. They call it strategies. Sikoyo awa Now here, donc tolobela siko stratégie ya bato. we want to talk about the strategies of others. Alléluia. Stratégie mutu akoki kosala mpona mutu moko. The strategies that somebody can make for someone else. Stratégie mutu akoki kosala mpona ntina ya famille moko. A strategy that someone can make for Mutu moko aza responsable. somebody who's Akosala responsible. mpe stratégie moko boye They have a certain type of strategy mpona kati ya ndako na ye. for their house, Mpo ndako etambola malamu. so that their house can move. Sikoyo ntango azosala stratégie wana, When they're making those soki strategies, aza motema mabe, if that person has a bad akoki mpe heart, kosala stratégie wana they can make the afin ke ezala malamu mpona tia na ye. so that it can be better for them, Ye abénéficie na so yango. that they can benefit from Ke it, bato mosusu babénéficie na yango. instead of other people from Na it. compagnie, In a bastratégie ezalaka. there are strategies. Alléluia. Na bassociation, bastratégie ezalaka. In associations, there are strategies. Alors, awa tozolobela stratégie des hommes. Here we're talking about the strategies of Bible ezoloba na biso na papa na biso Bartimée. the Bible is talking to us about Bartimaeus. Bartimée yebanaki mingi. Bartimaeus known a lot. Alléluia. Amen. Bavenge bazalaki, je crois, misatu na kati ya Bible balobeli. There are three blind people that are Mais spoken Bartimée about, balobela ye mingi. but Bartimaeus was spoken Bon, about histoire first ezalaki malamu. because the story was Problème ezalaki makasi mingi. his problem was very bad, Mais Yesu apesaki ye solution. but Jesus gave him a solution. Bartimée, Bartimaeus, nani oyo azalaki Bartimée? who was Bartimaeus? Bible elobi na biso. The Bible says to us, Bartimée azalaki mwana ya mutu moko komne Timée. Bartimaeus was the child of someone called Bato oyo batanga mingi. people who have studied a lot, Oyo basala betide. who have Ya kolandaka na CCC ya koyeba makambo ebele. are going deep into knowing. Balobi ete They said Timée, papa na the Bartimée, father of Bartimaeus azalaki aveugle. was blind as well Selon kombo wana. because of that name. Alléluia. Bartimée. Alléluia. Donc papa ni azalaki aveugle. His father was blind. Amen. Papa na ye His father azalaki aveugle. was blind. Tango aboti mwana. When he brought the Soki child, toke awa place totangi.
Because wherever, if you Ce go qui t'a quitté dans 50 ans, if you go into 50 Bible years, l'obéité, the Bible says, bâtiment l'obéité Jésus. Bartimaeus said to Jesus, Tant que vous êtes là, Jésus. when he saw Abi na Jesus, Jésus. he said, Jésus a bien ça la ligne pour na yo. Jesus said, what should I do for you? On dit que bâtiment lo aloba ete. Instead of Bartimaeus saying, Fongola nga misu. open my eyes, Mais bâtiment lobi. but Bartimaeus said, Na lingi na recouvrir la vie. I want to recover Donc life. alobi te na mona lisusu. He said, I want to see again. Soki abotamaka aveugle. He was born Aloba na Yesu He ete. would have said to Jesus, Yesu fongola nga misu na mona. open my eyes to Mais see. ye alobi na Yesu. But he said, Na lingi na mona I lisusu. want to see again. Je vais recouvrir la vie. I want to recover. Pour recouvrir. To recover C'est que c'est eloko moko bungisaki. means it's something that you Ozoluka yango. you're looking for, Po omona ngo lisusu. so you can see it. Eloko moko perdaki. One thing that you've lost, Sikozo na posa o recouvrir omona ngo lisusu. now you want to find it. Eloko moko ebebaki. Something that was Ezalaki ruined, bien na kati ya nzoto ya moto. that was good in the past. Sikoyo eloko wana ebebi. That thing is now ruined. Ekozala organe. It could be an organ. Ekozala problème moko ozalaki na yango. It could be a problem that Fi you moko have. abi ozalaki na yango. The good life that you had. Fi wana obungisa yango. The life that you Ozoluka siko o recouvrir yango. and now you're looking to bring C'est it. ainsi que Bartimée, That's when ntango Bartimaeus, Yesu abengi ye, when Jesus alobi called ete him, nalingi namona he lisusu. said, I want to see again. Ezolakisa ete And it means papa na biso Bartimée that our father abotamaki lokola nga na yo. was born like me and you. Abandaki komona, He used to see. abandaki kose supporte ye He moko. used to help himself. Azalaki na posa moto te aede ye. He didn't need anyone else to Mais help him. problème moko ekweyaki na vie na ye. What problem came in? Nayebi te so I problème wana ezalaki nini. don't know what it was. Alléluia. Amen. Tant problème wana s'est présenté na vie ya Bartimée. When that problem came into Bartimaeus' Bartimée life, akomi aveugle. Bartimaeus became blind. Moya mona lisusu ezali te. He could not see again. Bible le Seigneur. Beloved in the Lord, Bible elobi ete the Bible azalaki says mwana ya Timeo. he was the son of Timaeus. Azalaki mwana abotamaki malamu. He was born Soki well. totali papa oyo Timeo, If we see this papa father, na Bartimée, the father of aveugle, he was blind. mokufi misu, He was blind. mokufi misu. He was blind. Dépendaka na bato. Depends on people. Kanisa yo moko nde toza boye. Think of yourself as Moto aza aveugle, somebody who is blind, aboti mwana na ye, has taken their aza na child posa mwana azwa soin na ye. and wants their child to Soki akakende wenzi, if they want to go to the shop, mwana asimbi ye, the child has amemi ye na wenzi. and bring them to the Likambo market. nyonso alingi asala même toilette. Everything that they need to do. Mwana the aide toilet. etike na toilette. The child has to go. Papa oyo azalaki aveugle. The father who was Mais blind. tala problème ekoli na kati ya vie ya mwana na ye. But look at the problem that Moi, they n'est pas have with comme their aveugle. child and their child. Bango mpe bakomi blind as aveugle. well. And Nayebi te they nani soki become blind. bakosalisa moninga. I don't know who else could have helped them. Alléluia. Yesu quelque part na Matthieu alobi ete Jesus in Matthew, soki aveugle aotambusa aveugle, he said that if a bango blind mpe person is bakondindela blind, libulu they will both mpo bazomona te. because they can't see. Alléluia. Tobotaka mpo bana baede biso. We have children Surtout that na can help ka ya us. Timeo, Especially in the case of ezalaki Timothy. ka moko It spécial. was a very special Aza na case. posa ya aide. They needed help. Mais mwana esengeli aede ye. But the child Ye had mpe help. alandi akomi aveugle. And they followed and became Abotamaki blind as bien. well. He was born Abandaki well. kotambola malamu. He was walking well. Azalaki na vie ya bien liboso na He ye. had a good life in front of him. Mais akomi aveugle. But he became blind. Soudain mbala moko makambo nyonso ya bien ekatani. And suddenly all the good things Vie went away. ekomi ebaluki, vie ebaluki. His life was turned around. Akomi na limitation. He became Un aveugle a blind person. aza na handicap na kati na ye. They have a disability. Un aveugle A blind akoki person. kotambola ye moko te. They cannot move around. Un by themselves. aveugle A blind eza person. problème mpo azwa mosala. It's a problem for them to tolo bana lelo te mpo na technologie eza nango. not only today, Mais na ntango na bango ntango ya but Bartimée, in their time. Bartimée akomaki na limitation. Bartimaeus had a limitation. Bible le Seigneur, Beloved in the Lord, aveugle a blind person, jamais kokende mosika na kati ya vie na ye. you can never go far in Ke life. akokisa makambo ebele ntango akende asala makambo ebele mpe na vie na eza pasi. You can't accomplish Mpo esengeli adependre pa bato. because you need to depend on people. Alléluia. Amen. Aveugle aza na mposa kodefa miso ya motu. A blind person needs somebody else's eyes. aokende na meeting quelque part, If they're going to a meeting, aodefa miso ya motu. they will use Donc somebody else's akozwa eyes. motu amemeki no place aza na meeting na ye ezali. They will ask somebody Appointment to na attend ye their appointment. ezengeli adefa miso ya motu. They need to use somebody Et else's avec eyes. le vie na ye And their life eza na molili. is in the dark. Yesu alobi ete Jesus said, miso na biso our eza eyes, lumière ya nzoto. Tata oyo Timeo ntango aboti mwana azalaki na esengo mpo na mwana na ye. Mwana na ye asalisa ye, mais problème moko ekomi na vie ya mwana. Mwana mpe alandi papa na ye.
Et ta papa nazala ki na yango. Moi na pe akomi na yango. Toyebi biso banso ete avec les autres dépend de la mutu. Mais na ka oyo papa oyo akoma ki na problème. Moi dépend pas moi na ye ezati. Bien le Seigneur. Ce qui total est loko oyo na français bazo bengango héréditaire. Héréditaire c'est loko oyo et uta mosika na kati ya libota. Héréditaire bato français va définir yango balobi transmission des caractères génétiques d'une personne à ses descendants. Transmission. Tant que monde a transmission. Et ça va être loko e uti awa et yé pas oyo et yé pas oyo et yé pas ya oyo. Alléluia. Tant que la transmission, et ça va une chaîne. Tant que la transmission, et c'est le problème de la musique, et ça quitta. Donc, problème est quoi qu'il n'y a pas Bartimée. Et ça qui transmission des caractères génétiques. La carte n'a vie à moto. Tout ça, le problème est que DNA. DTN batan, il y a français. DNA wana, et ça bongo na carte makila. Na kati ya DNA ba muto uti famille na kati ya DNA ba koyeba même mboka esiko uta source na yo eza na kati ya DNA. Alors Bartimée akomaki na problème oyo azalaki maladie et se transmetaki na kati ya vie na ye maladie oyo utaki pa papa na ye et move et keti pa mwana pe asibi conséquences oyo ezalaki pa papa na ye. Alléluia. Bartimée azalaki nini pour akoma affecté na malade o ezaki pa papa na ye azalaki nini. Bien le Seigneur makambo yo ezosala mapena via bato lelo biso bato lelo makambo pesa mingi surtout na bato baza na kata mokili tozo subir ba conséquences likola ba DNA na biso et transmission autozolobela hérédité autozolobela ezakaka physiquement. Héréditaire et cause de la malade. Héréditaire et cause de la spirituelle paix ezali. Alléluia. Yangalo au monde. Ceux qui peuvent comme azali kanda na kati ya famille. Okomona moi n'est pas cause la kanda. Yé pas transmettre pas baba na elisous. Donc ils ont ça la transmission na la génération. Alléluia. Okomona mutemane ko tambola bien. Ba transmission mususu ezalaka bala moko le temps moto abota bekanga maye to moni na kaya Bartimée abota makina yango te azwaki temps après comme aveugle temps moko ezalaki ya molai azo vivre lokola moto nyonso tam so mona kete non ngadi ene on les a ngati na mona batebele babeta tolo. Alléluia. Avec tolo makambo kezo tambola bien na kati ya vie na ye. Alors bête na possibilité o mama sibisaki mais ye ayebi nzambe te azoyeba te ko catch-up na kati ya vie na ye après ezozela kaka temps malédiction monsieur ezalaki telemi likolo ezozela tita oyo baproclamaki yango afeke ekita. Alléluia. Amen. Gloire à Jésus-Christ de Nazareth. Bartimée à vivre conséquence il y a transmission, il y a caractère génétique. Oyo uteki na kati ya famille na bango batebele na monde tozalelo azi libala eza bien nzambe alobi tobala libala eza bien abali asepeli fete eleki bien mais avant zwa libala apreparaki terrain te avant zwa libala apreparaki te ke non nzambe otuna nzambe obondela nzambe libala naki tambola malamu ozwa libala otikala na mboka ya nzambe mingi baosala erere wana lelo awa azwi libala ayebi nzambe te abali bien. Or na kati ya famille kokola bamakala balaki te mama abalaki pete ye abali tanga abali oui c'est bien nga ba naza différent mais atali yango na miso molimo te. Alléluia. Batiki yo ba lokola Bartimée abotami na miso mais papa nazalaki avec nzoka problème ezalaki na kati ya makila nzoka problème ezalaki na kati ya spiritualisme. Bartimée tanga monaki ete non aza bien aidaki mpe batatambolaki bien soudain vie ekatani ndenge moko mutu azwi libala ozwi libala osepeli otalaki famille te
ozaki na miso molimo totala nini oyo elekala kati ya libota na biso bazalaka ndenge nini puisque moto ya moni aza capable de préparer terrain na ye. Alléluia. Moto ya moni aza capable de koyeba ndenge na kotambola na makambo oyo ekoya après tosepela baliba. Oh maman mpe azali na même problème abalaki akabanaki moto azwi libala sepeli libala etambola malamu okomaka moko boye mwasi ali kosantir su mobali te nini mbongo baopesa bolingo bazopesa me nini makambo wana oyo eza héréditaire oyo eza bongo spirituel esi ekanga ya banda oyeba teke bende ozela kaka temps feke ekita asepela okosepela ebandeli eza bie mesuka elekaka nini ebandeli. Alléluia. Gloire à Jésus. Okomona ba mobali mpe ndenge moko po toza de kote mwasi na mobali mobali pa mona moko akomolinga su mwasi na ye te nini papa nini makambo esimba te mwasi bato aoservir bien mwasi bato azotosa na ye babi mwasi respecte mo azotosa azopesa bolingo mais moko omona oza comme na dégoût moko boye envers mwasi makambo ekangama ezalaki na kati ya famille ezotombama sikoyo. Alléluia. Epesaki mwa temps. Alléluia. Namona bato na kati ya famille tata abala basi ebele bana mpe ntango baokende omonaka basi ebele. Alléluia. Wana eza réalité. Donc eza makambo mosusu soki totali oyo na miso ya bolimo tocomprendre ete na nazwa libala me tikala kenda nepa nzambe na renverse bafondation baroute misisa na buka yango. Alléluia. Ndenge mona maladi mosusu okoyoka meme bamindele baye makambo oyo bajibi bayebi ntango soki na maladi baotuna yo papa nabelaka estomac. Amen. Papa nabelaka nini blood pressure. Pourquoi baotuna yango? Amen. Pourquoi baotuna bayebi pourquoi? Et même chose c'est ça spirituellement. Amen. Bâtiment zalaki bien makomi aveugle. Alléluia. Et ça va aveugle au bazar spirituel. Et ça va aveugle au bazar physique. Aveugle spirituel. Et ça va toyo bazomona mais bazomona te que monde ezokufa. Bazomona mais bazomona te que Yesu alingaya. Bazomona basini mais basini ça va ouais l'autre côté. Pourquoi pas ça va aveugle spirituel? Nzelozo pekisa mabe yango ya kokende. Quoi aveugle spirituel? Avec le spirituel, avec la molimo. Et ça, mon tour à mon arame comme ça normal. Baba les Yesu ya Yesu bana kalawana. Banda 2000 bandaki. Alléluia. Yesu ya tetika mama na bino wana. Toketo sambela atika. Mama na sambela bina lebi yango. Alléluia. Batumi ba okufa sans Jésus-Christ de Nazareth. Oh, grâce à épée sambela bango jour au jour. Ya ko bongo la metemo. Moto aza aveugle spirituel amonaka mabe te kaosala mabe. Moto aza aveugle spirituel akotambola nzela mabe mais azokomprendre te. Moto aza aveugle spirituel akokoya sali yo maba tuki yo etali ete aomona te kasali moninga mabe. Moto aza aveugle spirituel akoyoka so passe esala yango eloko moko te aza aveugle spirituel. Alléluia. Amesala bongo aomona te kasali moninga mabe mais biso grâce et pas nzambe koto monaka. Alléluia. Et ça, une grâce excellente. Il y a une église pour comme maté à l'ensemble. Et ça, grâce excellente. Il y a quoi na finga qui moni na natka na pardon. Alléluia. Avec le spirituel, basali. Pe avec le physique, basali. Alléluia. Amen, amen, amen. Bible no biete. Bartimée, azala qui bien mais vieux changer. Bartimée va venir ba wezo changer. Azalaki bien, vieux azalaki bien, mais na kati ya temps tanga zo tambola na temps, mama ko makambo shani makambo ebongwami. Bana ebele na mboka oyo. Bazalaki bana bien, bana ndako, babenga ko bana ndako. Ba otosa baboti. Awuti classe azongi ndako. Mwana kitoko. Pareil moko azobetela mwana etolo. Yes, avo mwana maza bien. Alléluia. Amen. Mais au moins na temps moko boye. Makambo changer pas mwana. Akombe ba groupe moko boye kutu. Azaki na ngote liboso. Alléluia. Oh, na kati ya famille na noko moko boy. Ezana koko moko boy. Ezana yaya moko boy. Azaki na semence wana ya désordre ya assassinat. Semence abo tia biloko mabe na nzoto. Ya ko mela biloko mabe na nzoto. Et transféré et yeti pas
mwana epai na yo po yo yebaki tomonika mpona okende bien bien aimé soki tozomona me makambo ezokende bien biso basantu tobondelaka ekende bien te bondela alleluya omona ndoki te bwaka moto so moto aloba no yoka bakomba spirituel bien aimé kana yo eza ya ye te est-ce que yo yebi ye spirituellement alleluya makambo ekende bien bondela makambo ekende bien te bondela alleluya po toza basante bana ebele bakoma kobeba bongo omona bakomi bagroupe bakoma kota baprison akoma omela babiloko wana mbala moko soki tabandika na fia mwana mbala moko abu pia akende sur classe te o biloko wana ezali na kati ya famille kala na kati ya misisa ezali alleluya voilà pourquoi esika yesu asalaka intervention na kati ya bafia ya bato il faut yeba ke makambo eza spirituel fona bunda mpona mwana nga alleluya gloire à jésus eza na bato mosusu na kati ya famille na bango batindaka bango bangungi oyoki bangungi ya molimo bazali yo monaka bangungi baba normal oyo baza bangungi esprit bangungi esprit bayaka bazopike mutu bazozwa makila bango banaposa makila na mboka na bango bavio na bango bakamio na bango itangolaka na makila bato na carburant normal te bakotinda bangungi alleluya bakotinda bangungi po bavio na bango etambola bien amen mais biso etake bana nzambe esengi ntango tozalaka pre na makambo oyo spirituellement eza na makambo so eza déclaré na kati ya monde spirituel yo fandi na yo oyebi te makambo bazoloba kuna sikoyo soki oza kidiba ekoki koatteindre yo facilement même si oza mwana nzambe soki oza kidiba amen ekoki koatteindre yo bible elobi mwana nzambe nyonso soki osala bolamu soki otiki bolamu wana okomi kobebisa kokanisa te bolamu osalaki liboso kobikisa yo amen te nzambe atalaka eta oyo ozali amen donc toza bana bachrétien toyeba ete yesu aotambola biso me totambola mpe na se ya volonté na ye alleluya jésus-christ de nazareth aza capable ya kobuka bagénétique oyo nyonso na kati ya bavi na biso alleluya moto moko esengeli atelema alobaka eno bahéréditaire c'est fini na kati ya vi na nga mama nasufaki nango nga na kosufri nango te même esi liboso nasufaki nango mais sikoyo lokola nayebi nzambe ezala ni mpe sans effet na kati ya vi na nga blood pressure mama azalaki na yango mama koko mama na ye azalaki na yango koko azalaki na yango yo ozala mobala mpe bakokontinue na yango esengeli otelema obuka obi yesu makambo na ngai namona yango te na kati ya vi na nga alleluya tozo na Bartimée amen Bartimée l'aveugle héréditaire ekangaki ye bibele na seigneur et Bartimée ntango afandaki wana azalaki wana héréditaire enyokolaki po akomaki na limitation moi akende liboso ezalaki file ezalaki stable ekangamaki esika moko alors eloko eko kobuka bagénétique to mpe bahérédité na kati ya bavi na biso ezalaka jésus christ de nazareth jésus akoki kobuka bahéréditaire afin que tu subis conséquences te oyo ezalaki mpo baparent jésus aza capable ya makambo oyo jésus aza capable ya kochanger makila ya moto omoni diyene tozalaka nango bible elobi na jean 3:16 nzambe alingaki mokili apesi mwana na ye oyo akoyamba mwana asala nini azwa bomoi na seko oyo akoyamba mwana ya nzambe nakoma mwana na nzambe alleluya ntango yo okomi mwana na nzambe ça veut dire diyene na yo il faut échanger alleluya oza su mwana ya papa antonio te oza su mwana ya mama makenda te oza su mwana mama akiadi te nzambe azwi akomisi yo mwana na ye okomi na dna ya nzambe alleluya esi obetela yesu maboko mpona mosala asaki ya ekulusu esika ntango na biso soki tokontie na lisolo na biso tokomona ete Bartimée bible elobi afandaki babandaki komema ye babandaki kofandisa esika moko mpo asani asengaka mbongo vile ezalaki limité alleluya lelo mpe tomonaka na babalabala amen makambo moko asika eza te na monde salomo alobi oyo toomona se eleka kala eza esalama déjà lelo bamboka eza développé lelo technologie eza développé baveugle baza toujours oyo baosenga mbongo na balabala alleluya
Babane kotiaye na particular place. Place moko ezalaki stratégique. Est-ce que tu as qui versé na biso ya thème yangwana? Babane kotia Bartimée na place moko ezalaki stratégique. Mutu azakana aveugle. Azaka mutu moko très stratégique. Azaka na stratégie makasi. Amen. Azaka stratégie makasi donc ayela makasi. Pour la tina koyeba esika ni sengi a placer mutu ou azaveugle. Amen. Bah pour la place très bien. Bah pour n'importe quelle place et pour la côté aveugle. Yom tombe aveugle faut amayer makasi. Pour aveugle là on a tazo dépend de pas na yo. Amen. Il faut amayer so ngo sauter va ne sortir aveugle ce maïs na so qui terrassé. Yom tu faut va ne sortir aveugle. So on go tie place pas sengi la mbongo yo faut tala pena place za ndenge nini. Alléluia. Bah pour la gaming ba place ba banzele kangama. Bah pour la gaming ba place ba baleka mingi. So mutauti marché auti wenzi akoleka wana so mutauti musala koleka wana so mutu tangu sipata bon pembe na cash point. Alléluia. Peut-être mutauti misala mbongo na senga kama moko. Donc mutu ozo me aveugle face à la stratégie. Il y a place c'est à placer avec. Et batu bane comme ma Bartimée côté na balabala wana et si ka balobiete amo akundela kina Jésus-Christ de Nazareth bazaki na stratégie ma casse. Bapona que si ya bien pour Bartimée zo mbongo et belé à survivre. Bapona que place mo ezaki stratégie. Et stratégique pour natina Bartimée. Azo mbongo belé. Batuwana Bartimée abandaki ko dépendre na stratégie na bango. Pour les aza en affaire la komona té. Azo dépendre makamno c'est pas ya batone komenaye. Cause en affaire les a malamuté pour la vie na biso. Alléluia. Spirituellement tout comme physiquement. Amen. Et ça bien été. Et ça bien été. Quand on aveugle, on a limité quelque part. Quand on aveugle, et la position, on a l'eau. Position, on a C. Quand on aveugle. Pour dépendre de Karapamout. Stratégie, on va placer Bartimée. Et si on a Sengarambon. Nazo Elisayo. Ce qui peut Bartimée. Va pessier bon. Ah oui, va pessier corps. Combien pour monsieur Zomona. Alléluia. Bartimée, même ma place, ma pessier mbongo ebele. Abozaka na posa ya batwane ko tiaye wana. Alléluia. Ba kontele mbongo ba wane ke non. Bartimée le oyo ba pessier 10 francs. Ozu 10 francs. Ce qui va kosi etali kaka bango. Bartimée oyo ba teke ba kosi. Alléluia. Avec le gros pessier papier, ozu papier au pessier o ba tape na bien wana. A aussi mbaka ba bika ezambongo. Bamso va spécialisé pour le papier na size. Mais ce qui au quartier à mon père aussi père papier na bien on tient au bien au quartier au bien. Arrive à télésa papier au quartier ça bon atina qui na poche. Alléluia. Cause la veille les amabé. Amen. Cause la veille nous pas au peso continue. Arrive à télé connaît ça mabé. Amen. Avec le spirituel. Bakoro ya na kuna yo. Bakoro comme ça mitika bango ya okita ba faire atterrissage na bango ba faire ya molili. Sur aux aveugles spirituels, pourquoi quoi atterrir dans la chaque boutique pour y éviter. Pourquoi pour aux aveugles? Alléluia. Avec le moment où il y a une bénédiction, mais on comprend pourquoi pour ça aux aveugles spirituels. Bah quoi bah danser dans la baby ici, bah binu la kei, on comprend les pétés no bah yakia, bah baby saki. Il faut que ça va follow mi suppoyer. Alléluia. Amen amen amen. Amen. Nani mo konti? Yesu. Avec les mes amabés. Avec les mes amabés spirituels. Alléluia. Amen. Il faut te fondre la mise. Il faut te fondre la mise. Tu sais ensemble. Tu fondre. Ton monde à spirituellement. Alléluia. Bartimée, bateau va faire une stratégie. Batiaka yewana. Mais pour nous dépenser mbongo na ye. Quand bateau va faire aider à dépenser mbongo. Il faut payer ça. Non. Nicolas a pensé à savoir. Bonsoir, bon, la savon. Alors, il va reçoit combien? Alors, il va retika combien? Alors, dépend de bango. Alléluia. Allez, la limitation. Eh, Bible le billet est en totangi. Jésus-Christ a raison, bima na Jéricho. Barabi te kabane ko kota. Mais Jésus a ko bima. Donc, tango a kota ki na Jéricho. Na évité soki, bâtiment mon a quitté. Soki bâtiment ça a quitté. Mais Bible le billet tango a so bima. Tango azo bima et ko bima na mboka moko ko bima ezo la sabiso image ya tango asuka ko bima Yesu na kata Jéricho. Alléluia.
asali na misala lingaka sala na kati ya Jericho abikisaki ba malade teyakisa mo malamu sikoyo asilisi azokobima na Jericho nde Bartimée ayoki makelele. Bien-aimé le Seigneur, kobima ya Jésus-Christ de Nazareth ezolakisa biso ta ya suka ta oyo tozali ta oyo tozovivre. Alléluia. Eza ta ya pokwa kobima na Jericho ya Jésus tango ya pokwa oyo tango ezalaka ete na Ecclésiaste alobi ete ezala tango moko oyo porte esengeli ekangama ya bandako na balabala moto akokozala te bato bazali koteka bakangi wenze bazongi bandako nde ntango oyo tozovivre tant tozovivre eza ntango ya suka. Amen, amen, amen. Kobima esi ya ntango ya suka moto moko atamboli azwi te ntango azwi te ake na wenzi ateki ake musala azwi te azozonga ndako na ntango ya suka na maboko pamba na ndako bana baozela alia bana balia alelo kopesa bana te nde ntango ya suka yango wana. Alleluya ya kozonga ndako ntango ya suka spirituellement eza ntango oyo Yesu azoya eza ntango ya suka image ya Jésus kobima na kati ya Jericho maintenant naza na miso ya mona ntango oyo tozopase. Alleluya na miso ya molimo mona ntango oyo tozoleka makambo oyo tozoleka lelo oyo na miso ya mona ete tozovivre ta ya suka ta ya kochange ta ya koconsidere gloire ya Nzambe na kati ya vie ya moto ntango ya koluka Nzambe afanda Nzambe azala base ya moto Nzambe azala fondation ya moto nde ta yango molili ezoya. Alleluya ntango molili Bartimée Bible elobi ete azalaki na incapacité ya komona tout autour na ye po azalaki aveugle akoki komona te miso etoboka miso ekufa akoki komona te mais Bartimée alobi ete na kati na alobi bato oyo baya kotikanga awa mpo nasenga mbongo butu mpe moi. Alleluya eza stratégie na bango nasenga mbongo bango mpe obénéficiaka na mbongo na nga en aveugle bato ebele bakoki kobénéficie na mbongo le po azomona te akoza na mbongo ndenge bakokosa ye po azomona te. Bartimée mokolo alobi te bato stratégie na bango eza batikanga kaka nasenga mbongo bango mpe koprofite na mbongo na ngai mais nazoyoka makelele. Alleluya nazoyoka makelele azoyoka makelele te mutu moko azoya ntango azoyoka makelele azoyoka ete batembele bazoya na mutu wana. Bien-aimé ntango Yesu ane kotambola ye moko te. Yesu abane kotambola groupe batembele balanda Yesu moto na moto azalaki na eloko na bandeki koluka epa na Yesu Masiya azalaki na raison ya kolanda Jésus-Christ de Nazareth. Bamosusu balanda mpo bamaladi babika bamosusu balanda mpo bayoka liloba Nzambe bato mosusu balia lipa na mbisi. Haleluya. Raison ezali ya kolanda Yesu raison ezali lolandaka Jésus-Christ de Nazareth. Bible elobi Bartimée ayoki makelele Yesu azotambola ntango azotambola bapake ya bénédiction Yesu azotambola ntango azotambola na lobiko mpo apesa bato Yesu azotambola mpo na restauration Yesu azotambola bato bana posa restauration azopesa bango restauration bato baza na posa lobiko azopesa lobiko bato bakufa bazofutumuka Yesu azotambola bapake ya bénédiction posa eza nini. Alleluya Yesu azoleka posa eza nini nini oyo ezotinda yo oyo epai na Yesu moto na mozalaki na ka na ye liboso ya Jésus-Christ de Nazareth likama moto mosusu etali moto mosusu te yo yaka na problème yo mpe yaka na problème na yo. Alleluya Bartimée alobi stratégie ya bato oyo so alandi yango kaka na obika te bango bana posa nazala aveugle bazaka na posa nazala aveugle baya kotika makaka nazwaka mbongo bango mpe baprofita na mbongo na nga. Alleluya baza na posa natika na aveugle stratégie na bango nasenga mbongo ngai ndenge eza boye lokola na yoki ete Yesu azoya nga funa développer stratégie na nga moko. Alleluya na développer stratégie na nga moko même si nazomona te naluka mayele na nga moko akobika na mokili oyo soki olandi frère soki olandi ndeko mebele Seigneur okeli felo. Amen soki olandi mutu ye bakabili bazali bakomi mona nzela Nzambe oui c'est bon mais bato mosusu baza mpo bapengwisa bato keba na camarade keba na ndeko oyo azolinga pengwisa yo oyo amemako ntango nyonso bokebi yenga oyo amemako ntango tokende tobetela mwa moko
Moko no betio bite combien côté na kati na yo mabe. Alléluia. Amen. Keba la bateau. Ba message ko mema bateau mabe. Alléluia. David alobi et c'est mon bateau yo batango na ko batama bete. Ko ba ko mona nzambe. Alléluia. Keba la camarade ba ya ko distraire yo pam na vie no chrétien. Keba na bango. Amen. Amen. Bartima yoki. Wa Jésus azoya. Abi bon, OK ça va. Na mona na ngate. Makamba tu ba mona na mona te. Mina développer stratégie. Atteindre la vie na zana nini. Ni na pas utiliser la temps pour mise route bolobate. Na mona kate. Na utiliser ni. Bible robete Bartimée a gangi. Alléluia. A utiliser limoso matoi na ye. Amona kate ma utiliser matoi. A utiliser matoi a yoki. Ta yoki a tungi. Alléluia. Ba bisele no Jésus. Hein? Aki makelele. Jésus azoya. A développé stratégie matoi. Tant a tiré ma matoi. Après matoi alors asali mon nokonaye. Alléluia. Ni nyozana yango o ko aider au boost vie non chrétienne. Ni ne ko aider aux zana yango. Et même li bosso na bo continent na vie chrétienne et même li bosso o kene li bosso. Ni nyozana yango. Est-ce que va signer ni kieza ba ka mi kieza ni. O ko peso makasa ko kene bosso la vie chrétienne. Les stratégies nous avons développé pour la kokima mabe. Alléluia. Stratégie nous avons développé. Amen. Au monde, les pays, les nations, ils ont développé la stratégie. Amen. Ils ont la technologie, ils ont matin. Ils ont la bombe, ils ont l'avion. Technologie, ils ont matin. Ils ont sakana ngote. Ils ont la loi. La loi moko eza. Il y a stratégie pour la kokanga batu. Maintenant, il y a une loi monde. Et ça bénéficie pour la yote. Alléluia. On sait la loi était. Ce que télémédiqué, tu peux savoir exemple. Alléluia. Est-ce que, et ça pour la guerre, et ça pour la guerre normalement, et ça pour la lesbiennité. Pour ma camp, on va permettre à ça de vous aller faire. Est-ce que tu comprends? Supposons qu'il y a une guerre, parce que loi que nous sommes zimingai ba okanga muto asimga solo bina mabe ba kangio siko ba protéger nga to ba otina na lifelo. Amen. Au moins que ba loi na ils ont profité pour la baguette pour la lesbiennité mais ils ont profité pour un système là pour un système pour ils ont ngé même ba takata lifelo ba protéger système wana pour ba so ba te bele ba kela na lifelo. Au moins une stratégie des hommes ya moto lobela. Alléluia. Ce que vous avez demandé pour protéger yo on tika na mabe pour que na lifelo. Mais ça pour la bien na yote. Pour nzamba sala te yo que na lifelo. Nzamba sala pour que na lola. C'est ce qui s'est fait. Stratégie des hommes auto lobela. Stratégie de la nation. Stratégie de la pays. Il y a un gouvernement. Parce que la loi de moi on va peser ba combat. Ba makambo to mona ki akola sabango e makambo to yebi wana. Alléluia. Est-ce que ba na penalty na wezani pour na bango? Ce qui est attaqué pour pas payer sabango, tiens na wezani. Bana mike mona tanto ela sema kamba mikolo wana. Pour ne pas beba non. Ozo comprendre pas OK. Ba stratégie à battu na bazo sala. Pour na ko bebisa monde, pour na ko polluer monde. Nous allons mater à moko awa to lobela yango. Mais ça moi munene. Alléluia. To kokota deep na inside, to kokota na se ya koyeba. Makambo nous c'est ça la programme du biso. Uti wapi? Ezo kende wapi? Alléluia. Donc dans le va être Bartimée Mokolata a yoki a utilisé ma doi, a utilisé mon nokone. Alors cette fois-ci, stratégie bateau batia makana senga la mbongo, ba profiter la mbongo nanga. Alors que nga pousse la ngeza na mona. Monsieur Fongwama, na dépend de son papa batute. Na la sous-souté la position où il y a humiliation. Quand on a fait les a image à humiliation. Alléluia. Amen. Humiliation. Na liko za su humilié de la senga kambongo. Na pose na travailler na moko na sala na moko la gagner mbongo. Mais ba bazo tiaka na awa. Na senga moko on va profiter na yango. Na zo développer stratégie na ngamoko. Ya bango ils ont profité pour la bango. Bango ont profité si mananga. Le faut la développer stratégie. A utiliser ma toy. A yoki. Tango yoki a fandi beniente. A gagné a gagné. Fils de David. Ayez pitié de moi. Yesu yoki la ngamawa.
na état on azana yango. Yesu yokelanga mawa stratégie on a lembi yango. Bana bana ko senga mbongo na bongaka pe te. Bana fanda awa nazanga la situation moko lelo makambo changer. Asali stratégie na ye. Belle message stratégie. O qui m'a mère monde. Belle message stratégie. Développer stratégie malin. Na mo limo mo centre. Oye bakobanga nzambe bakotambola nzela nzambe. Est-ce que bana nzambe azalia? Amen. Tobete Yesu maboko.